tokobeta bino réglementaire ne tobeta bato awa ne tobeta bato awa na Kisasa na le tout puissant Kabila bino boyebi Kabila bino donc tokobeta bango neti bana mike yango nazo lancer appel IDPS ya France, IDPS ya Suisse, ya Allemagne, ya Hollande, ya Angleterre, ya Canada, ya États-Unis, Bakisekedi Senyonso, peuple congolais d'une manière générale, oyo balingi changement, oyo bazo croire na président Félix, Kenzamba tie loboko, boya mokolo photo sisa ba ventire wana. Ino surtout tout le monde ana o ba combattant ba ventirier. Ba grand venturier tous la bango ba kele ko marcher na ambassade te ba ya place au biso to ya au président Félix Osona diaspora to ko beta bango neti bana mike trop c'est trop ka yozo imagine ba tuana la na bien ba résistant na ba venturier ba fanda awa ba yamba ba Mozito ba Moïse Katumbi ba futela ba boketu ba pesa ba boketu ba eso ba mbongo oyoka bango suna discours ba makambo Matungulu parce que Mozito oyo azala premier ministre taba bomaka Matungulu ayana bango na France babina mutatuna ya Matungulu azala Tshisekedi en commençant par Tshisekedi wa Mulumba tokolakisa bango de quoi nous sommes capables. Je suis parmi les gens qui vont composer avec les chefs de l'État pour que tout ça là Mobembo wana na Belgique toyebisi bango baza makasi parce que ba soda ya makasi baza koya bakuta na Kisasa tout ça là opposition à tomate te tout ça là pe opposition ya ba makité tout ça là opposition à tiro réel et armé oh ba tira qui biso à balle réel pe ba lacrymogène et grave oyo parfois ba misu na biso ti le laisser reçu malamu te ke bisi bango ba keba pena donc bo keba bo kokuta na obo lapi kuna ezali pays ya ba hommes normaux to ko sala bango ndenge to sala kana Kisasa keba ko koleka na etumbelo parce que ce que sakani na Félix Tshisekedi ezalo ko sakani na 80 millions de Congolais et nous sommes des oyo toko lobela Félix Tshisekedi jusqu'au sacrifice suprême. Nous avons bamonela ba musicien ya batu bayembelaki na mboka pona dictature soko boyi ba osalo mabe babomi ba Floribert Chebeya oyebisanga te yazalaki représenter ya Congo na droit de l'homme bamindele bayebi koleka ba musicien congolais baboma etilelo moi sinaza na Canada kuna na mawa macho tout tozalaki d'accord na Kabila za Rwanda mais Félix Tshisekedi aza congolais eza na congolais moko te akoki kozala na monopole to akoki kolinga Congo koleka biso tout dans lokola baose tokolakisa bango tanga parole na zebisa yo tokodécorer so ndenge Rossi aloba baosala baventure bango bazozwa basi ya bato balinga komba ekufa te sila te mpona komba ne koma commerce place bazwaka mbongo place bayibaka alors lelo sikoyo oyo ayebisaka ke combattant c'est qui nga bango baza bacombattant biso to banani et puis c'est pour la première fois président Félix banda du pouvoir aya Europe batmamona ke ba combattant ba empêcher président Félix c'est que biso to ba faible to koma basi o ba ba tshaka bazeni to kolakisa bango to mibali kanga parole na zebisa yo trop c'est trop ya to sala appel batu nyonso o balingaka changement to ya mukolo wana ebele ya bunda awa na 91 aéroport na Zaventem bango bazalaki wana boketo zo pepa mbisi na Équateur azo pepa mbisi molei ntuka azo pepa badala wese na zona Kinshasa azo texta tombola na galerie mongo bosaka na batu biso to fani tombola ke yoko ketue so ba résistant ba fantirier Elende tezoloko de papier elenge ya Congo Glodidi Asika la mignonne hey la mignonne Tracy Mbelenga pro Tracy Mbelenga pro Kata. C'est un concept pour vraiment apprendre à chuchoter votre peau. La peau a besoin de la communication. La peau, elle n'a pas besoin d'être négligée. Chez Grace Beauté Cosmétique Paris, nous travaillons pour la restauration de la peau. Nous sommes là, on confectionne des produits cosmétiques pour la peau mate, la peau métisse, pour les enfants, pour les hommes, pour les femmes, aussi pour les femmes enceintes. Quand vous arrivez chez Grace Beauté Cosmétique Paris, posez vos bagages. On s'occupe de tout, on s'occupe de la restauration, on s'occupe de comment vous allez communiquer avec votre peau en toute sérénité. Ah, une plante verte d'Amazonia. Si vous avez les soucis de votre peau, vous voulez une meilleure retraite pour votre peau, vous voulez avoir le langage de la peau,
venez chez Grâce Beauté Cosmétique Paris. N'hésitez pas, contactez-nous sur notre WhatsApp au 0033 6 23 22 73. Toute l'équipe Grâce Beauté seront à votre service. Kaloubi, le full boss, l'homme qui joue au Monopoly avec le vrai billet, le dragon de la monnaie. Chef d'entreprise, Papi Kaloubi, full boss. Non, rappelez Batoutou, toujours c'est l'album formidable de eux ensemble. Et je dois espérer dans la chanson Oyo Rasona Yembeli pour la Papi Kaloubi full boss. Si, vous allez décider. Yokanzambe, Nanalela Libala, Tiliwa, Topokapana Tanzambe. Fidèles internautes, bienvenue, salut à vous, vous nous suivez de partout sur le www.elengia Congo avec Claudie Diasuka, la mignonne de la presse, la maman des Preston et des Promédies. Un grand merci Naba, abonné fidèle, hein. De partout vous nous suivez, un grand merci à vous. Merci aussi à Tracy Mbelenga Pro, la main magique. Vous informer, c'est notre devoir, vous divertir aussi, pourquoi pas. C'est pour cela que je suis devant vous. Ensemble pour vous informer. Je vais recevoir pour vous Muto Boyebi bien vraiment un peu bolingaka alobara bien analysera kitoko. C'est vrai, ça fait beaucoup de temps aux UET, mais aujourd'hui il est avec nous sans plus tarder. On va recevoir Bogis Bompema que je salue. Allô maman Glody. Oui papa, bonne santé. Ouais, santé très bien par la grâce de Dieu, maman. Vraiment, merci. Miko Lebele, aux UOT. N'habitez absence à moi, qui dit à Nini. Non, Nazali, Yona, les pros, notre Simbelenga, on n'est pas nanga, c'est la famille, malgré toi, Tokum na tango musala, mais c'est la famille. Naïga, Obi Bisika, Toza, Koleka, à part la responsabilité, Toza Nango, Toza bien la responsabilité, Moussou, Yamounene, la famille, il faut éduquer Bana, il faut ça la suivi. Toza qui n'a pas rentré scolaire, belé, donc ils ont ramoutu, Amomoni, Toza qui n'a moi, ni mais Nazali. Vraiment, merci. Tout le belana de Makabetali DPS, bonne santé nango, invité même la musique, osa quand même na ba news. Non, santé Zali, ya liboso na remercier grand Dieu. Ou aza mettre ya batan ba circonstance to la ki bibemba la musi biso na mape bolingo na ekumisa ma Jésus Christ. Kumisa ma roi des rois. Yolobi nous sommes plus que vainqueurs. Yoza kati na biso za plus fort que oza na mokili. Yolobaki ba otu bana mikumba bana ngwe pai na yo. Opesa biso repos. Toya na Congo RDC pa na yo, opesa biso solution. Merci Seigneur Jésus-Christ. Merci na nengo la musi biso mkola lelo, au sélectionner biso parmi ba vivants. Donc IDPS ceux qui na rejoindre question na yo. Ouais. IDPS c'est ça très bien. Président Félix ça très bien. Mboka Pezali très bien parce que le leadership est changé. Mais ba makambo belé au changer kamba la mon côté. Ouais. C'est mi kota kalelo. Mais après 9 mois, de bota la résultat. Ouais. Donc, moi, c'est un bota. Hata ou dozoa qui, mais basimi ça to 5, 10. Oyo babota kate. N'est pas dit oyo zui lelo lo kwa zana zemi. Il faut bota kana na moi na zemi kotaki. Et ça la manan bongote. Donc, faut to respecter procédure. Tout la nenza maome mabiso. Na grâce na eloko la pesi vision. Na ebike le bien. D'accord. Tout le monde et moi, nous entre bino. Bah tu as IDPS, on dirait moi mbutu kota qui entre bino ben compréhension. Comme on appelle des relations na kishasa kuna fils mko qu'on a invité pour na wana. Il a simple comme bonjour oyebi na ndenge tozali yo pe na papa Tracy mko musubu beta rappeli baku. Bisika tout famille ezali matata ezanga kate. Ba moi côté na maman liloba ezanga kate partout. Kanisa kutu place nzambe azalaka bibelobi esengo na yo likolo po satan azalaki likolo azo akize batu. Tango nzamba boate na salobi mawano mabele. Soki place nzambe azalaki satan banai kosala kocha ba trouble kocha ba désordre kuna. Tango baboaki na se ba ange balobi nzamba lobi esengo na yo likolo botango balobi sata kiti na se na tanda ya makasi balobi mawano mabele. Cela veut dire ça dit beaucoup. Donc bisika tout oza ba problème ezanga kate. Ouais. Ezala ba ange o ba révoltant na satan
donc basala mabe ba révoltaka partout donc tozala mokili ba matata ezangaka te mais ezali important le linge sale c'est lave en famille. D'accord, merci. Là, c'est Bogus Bompema. Vous nous suivez de partout. Vous êtes connectés. Merci à Pépé Kibala. Pépé Kibala, papa na Donnel. Bozolanda biso na Mamé Élysée. Voilà. Bogus Bompema. Bitou les a tellement belé concernant Kaka Mokondiamboka, le président de la République. Papa na biso Félix Chilombo. Voilà. Trop de voyages n'a habité. Ils ont rarement moi gaspillage pardon. Dépense moko boye pa voyage yango na été zo kwa buchu na nini zo pesa résultat nini par là na invité so ki yoko mona ndeni. Merci à toi maman, merci à toi maman Glody Diasuka oya simbi presse ya mboka na nina lo banoboye président zo voyager trop ba voyage yango ezo sala ba mususu azo se déplacer mingi azo voyager mingi dépense ya makasi peuple ko bénéficier na nini ouais ayoka aba bengi boyake ayoka eloko pamba boyake voilà ezali pamba te parce que ebike pendant 18 ans biso nyonso toyebi mboka ezalaki na maboko ya bapaya azokende ko négocier d'abord ba contrat ebele o Kabila asigna ya côté Kisamboka et comme pas ya bapaya donc ba multinational ba la communauté internationale ba te belé bazo ba richesse na biso moto okufa ba pauvre to komi ba umbu ba boy ba sentinelle wa mboka bapaya pendant que toza pays riche congolais moko te banda botama si ba futa ye nini ba futa ye net ba futa ba CPS na habite pour la France na nini donc awa eza CPS ba futa ke mbo moko ya ofeli ata salite tozo mérité bongo mais tozwa kango te par rapport ya ba makambo eleka mboka na biso o elekaki ya dictature yango ya ta azotambola bisika nyonso tout ebele pona azotambola bisika nyonso tout ebele pona a signé pona ko Kabila tekisa mboka donc président azali congolais te azo négocier pona donc disons président Félix azo négocier pour la récupérer mboka ezonga na maboko na biso moko ba congolais pe ko négocier na ba investisseur baya na mboka échanger po bazo présenter Congo RDC lokola mboka moko ya guerre donc disons ça la guerre ils ont la rébellion oui ils ont peine insécurité bazo boma batu mais bango les mêmes mindele la communauté internationale na multinationale na complicité à clique ba congolais moko za na Congo lokola balamuka batyo surtout wana basalaki net ba Jean-Pierre Bemba basalaki na Museveni nani batebele ba Congo ba Mozito ba Katumbi lamuka ba travaillaki ba Fayulu ba travaillaki na Kabila donc batyo surtout wana baboma Congo mozoka communauté internationale mindele ba média na bango ba Congo pays moko insécurité boina boy ba média na bango zolo ba bongo mais ba yebi bien que ba kondi na bango baza derrière ba makambo wana on comprend yango siko yazo tambola partout pona ko yebisa ba investisseur que bozonga na ko assurer bino na quoi ceux qui vont investir na Congo parce que Congo est présenté dans le monde entier pays à viol, pays à massacre, pays à tous les crimes de guerre contre l'humanité. Donc tous les résultats concernant le voyage na yona, tous les peut-être ouais, la nanga bien. Yebisanga investisseur nini akoya ko investir na mboko eza na guerre. Yebisanga mobali nina wako linga ya luka loba kutake mwasi moka botaki akota da ménopause. Mais mobali na ngaza na besoin ko sala foyer ba ebise ke moi sur abota kate balaye investisseur ni na kolinga koya ko construire non ko investir na mboka oyo ezana insécurité so batira biloko ba opie biloko na c'est pour cela démarche nazo kende pona ko zongisa ba investisseur donc ezali tellement clair ba voyage wana mingi eza bien kasi ezali et à la réalité oyo batu bien sûr tozoloba ke président Félix azo voyager mingi mais réalité nango ezali ke koya ko négocier na pays de guerre ko faire comprendre banani ko faire comprendre bato surtout oyo bazwaka gâteau na Congo bato surtout oyo basalaka ba désordre na Congo ko solola na bango
parce que pour l'instant faut te reconnaître que tozana armée donc mboka pendant quand on est zalaki ya bapaya donc c'est clair. D'accord. Donc vraiment ba résultat nango batu bazala calme ba résultat nango des choses au monde ba gratuité à classe. Yo nanga yo za parents bano za ina Kinshasa otangisa ba no classe ofele. Ezalaki te. Ezalaki te mais lelo ne tolo ba jusqu'au classe ezong na septembre ofele. Esengo wapi? Ben na super formation ezana ba école nyo sauté ezana ba mwandambu ya ba école onde ezo sala gratuité. Non, ezali na ba école à l'état. Ezali na ba école privée pour même na France, même na Belgique, même les États-Unis, classe eza ofele mais ba école musu ya privé ezali ba futa ambongo foye ba yango. En France c'est renseigné. Donc c'est ça. D'accord, merci na intervention na yo tozo le Kamale Malembe et pour cela ningna loba malgré le bien que no ba voyage à président quoi apporter un plus ça que négocier entre-temps biso toyebi na yo ndongo ezo loba monde entier que non président Félix azane kaka étiquette mutazo azaka kana pouvoir eza président Kabila ex-président na invité wana pesi sur contredire kaka to wana pesi sur contredire to pesa likanisi po bandeko no sobi ke non bino boye bité alliance on a basali kutu boye Félix azane kaka étiquette pa maramunyo sozo utana kaka pa Kabila na sepeli trop na question na yo merci maman. Président Félix Tshisekedi akoki kozala jamais mwana musala ya Kabila. Kabila nde akomi mwana musala ya président Félix. Bazo lukake président Félix o afakanga Kabila, mais Kabila déjà zalaka na prison batu bayebite. Comment yo za na avion avant Matissa faut senga autorisation. Dengo bakavo bima faut signaler. Ezalaka moko bazali tam susu na bracelet. Ba anglais babenga ngo tag. Na ba français ba benga ngo bracelet moi ça li problème ba chai bracelet disons soko bimi au plus tard 18h fozonga 18h ko betelo libanda te donc Kabila va ma face en autorisation yene mtakuma mwana musala ya président Félix na lina lobani pendant 18 ans Kabila zalaki incapable ya kubongisa banzela ya kofuta batu ya kotaba gratuité ya classe o ezali obligation na constitution na biso siko lelo Kabila alongwe président étiquette oya nommé aibisa yeke sala banzela cha classe ofele wane babenga ngo mascarade pour gouverner utobi mamba mona peka neti musale ko musala non Kabila kolinga te ba finga e Congo mo mada ba congolais ba linga kete ebi kaza rwandais abomi ba congolais massacrer ba congolais yemoko azolo ba kazaki na 15 personnes te pour réaliser ba grande chose na Congo lelo siko zo expliquer ba tout que neni Félix akotika sikoyo donc 18 ans Kabila sali na Congo ya koiba ya kopie ya koboma mais na bolamu président malamu nyoso tout donc président Félix na 8 mois ya pamba asali makamwa minene koleka 18 ans ya Kabila na politique ezalaka population ezalaka mbongo ezalaka ozana minduki nani yango ndenge yo yebi neti yo zalo koyebisa fimo bine voilà lokota ba camarade na sepelaka na yo koma na omwasi ya Tracy ngana tikananga to mutu moka ya kamata lobi nenge mo eza makasi benga bogisi na fandi na moi Tracy Mbelenga to mais concernant l'accord que la signaki parce que to ebiso no so président Félix ala kaka biso makamu susu metan ba ko sala l'accord wana ya monde sile ko bebisa makamu nyonso makambu alakaki biso peuple congolais gratuité alakaki biso akosisa makambu ya este azobundana nango alakaki biso makambu bongola meso mwene fongola misu omona pe fongola matoi oyoka sango ya mituel misunga oyo eyeli bino bakongole nyonso oyo bobelaka bamaladi ya ndenge na ndenge oyo bozali pe na makoki ya kozwa basoin de santé te ezala awa na mboka na biso to pe na libanda ya mboka na biso mpona yango esengeli koyeba kaka ke na $5 na yo ya pamba oyo okobanda kofuta chaque fin ya mois okobanda kozwa basoin de santé awa na mboka na biso même na libanda ya mboka na biso soki maladi na yo esengi bongo pe check up okobanda kozwa yango chaque semaine kaka ndenge yo moko olingi ya kosamba pe tembe ezali te
bino moko botala mama Colette oyo azalaki kobela kasi maladi na ye esengaki ke akende kozwa soin de santé na libanda ya mboka tala ndenge mutuelle misunga ezwaki en charge na nyonso kobanda Kinshasa bino moko botala ndenge azali komata pepo awa na aéroport ya Njili destination bondimela ngai Afrique du Sud mboka ya Mandela précisément na Johannesburg wapi tango akitaki logement na ye ya qualité ezalaki na maboko ya mutuelle misunga bino moko botala condition pardon ya kosamba kutu eza te ebongo check-up na ye na Afrique du Sud to mpe baexamen na ye evalaki kaka na maboko ya mutuelle misunga bino moko botala ndenge babali kosala ye contrôle ya nzoto donc maladi nyonso oyo avalaki kobela ebimaki mpe emonanaki misunga asungi mama azongi nzoto kolongono boyoka bino moko ndenge mama alobi bandeko soki botali na baimage elongi ya malade ndenge nazalaki na lelo esengo vraiment nami monaki vraiment ondire naza soki wapi baséjour na ngai banda na yaki ti lelo vendredi nazoyebisa bino très bien bomoni mwa elongi na bongi muke kutu bato babi par rapport ndenge oyaki na lelo changement pena po l'air wana so botali ba image na ozala kaka na kitamba na mutu moyen kutu vraiment na se maquiller zate à partir ya lobi na butu ti lelo naza vraiment très bien. Mutualité misunga mokili mobimba mutualité misunga international kaka ndenge bomoni mama Colette ba soin de santé na ye esimbi yo pe ovali kolanda biso soki ovali bana ya mboka soki ndeko na yo abengo na Kinshasa ke azali malade komitungisama na yo te benga kaka mutualité misunga na numero oyo ndeko na yo na Kinshasa atovali na poto ye akozwa ba soin de santé à l'aisement calmement sereinement po mutualité misunga ezali wana tala kosamba na yo te kobanga na yo te komitungisa te luka kaka bandeko ya mutuelle misunga ezala maladi nini ovali kobela epa na bango okozwa solution lokola mama Colette azwi solution na ye kaka na $5 ya pamba oyo afuta na misunga ememi eti na Johannesburg na Afrique du Sud na mboka ya Nelson Mandela eske na mutuelle misunga tembe ezali eza te konegocie na bamboka ya minene bapays oyo eza na bapays moko eza développé pona konégocier na bainvestisseur ya bamboka wana baya pona misala esalama toza na richesse oyo alakaki biso yango wana oyo alakaki biso concernant Kabila akokisi yango te ke akokanga ye landanga très bien na Kabila nayebi te soki na kosi to bazo na kosi biso na IDPS na yema 2011 que papa Tshisekedi zomsa Kabila na Rwanda président Félix discours na ye ya makambo ya campagne ezalaki azo prêcher amour unité nationale azo te ya makambo wana lobaki ba makambo te ke ya okanga Kabila na discours na ye moko te makambo wana ezalaki tokosela ye makambo te totoloba les ont dit cela veut dire priorité neto zali awa na Congo neto fandi sikoyo botali na priorité ya obongisa mboka ya ko reconstruire mboka biso tout ebi ke Kabila zelema mabe biso tout toa contre Kabila tane tozoka ngoi kasanja osa ba déclaration bino bobomi mboka boyibi mboka bongisi pona basi na bana na bino on écoute bo fana nia ozo continuer toujours ko sa ba discours moko comme si bino bo sala ki musala mo komisi Congo ata lokola Afrique du Sud to lokola ba Nigeria to ba Gabon to ba Ghana to ba Zimbabwe to ba Mozambique to ba Botswana on comprend yango Monique toza contre yango mutu moko te ne to fandi wa soutenir Kabila personne mais biso to yebike kobosana te nde tofandi awa tozalaki na armée te mboka ezalaki na système bapaya communication na biso bamakambo na biso tout ezalaki contrôlé na bapaya banani barwandais bazalaki na mboka na biso eza clair mais tokomisa te ke ekomi neti sujet moko président Félix azolinga sécuriser Kabila président mpona ali wana ali diabo tokani eloko moko te na diabo wana
élection te permet que Kabila à la place Azali parce que ce n'est pas pouvoir où côté Zaki à coup d'état c'est pouvoir Zaki à coup d'état et balancer ma camion surtout mais Zaki pouvoir et ça une élection président Félix à côté Azali majorité dans le parlement il faudra que ça la coalition pour la président pour ça qu'on régner pas ça qu'on gouverner batu bayebi yango esalama na bamboka ebele Congo la première fois malgré Kabila Zandoki malgré Kabila Zatou donc baloboko mokuto vivre na ndoki oyebi kena mo centre oyebi te. D'accord. Merci beaucoup ndeko Bogus Bopema tozo kende kar malembe de to kobeta sel kama ba voyage biso pia ba le 16 na Belgique ko yinda mabe parce que ba combattant ba boyi ba telemeli balobi président Félix Tshilombo ba ko sala lumbe parce que bango bata ba vina bango na danger donc aza le bienvenu te na kati ya Europe na Belgique précisément. Merci à toi. C'est du mensonge. Président Félix Tshisekedi Ali bienvenue en Belgique. Dans Ali bienvenue. Bazwa risque mon côté. Nanga na yo toyebi ke bazwa risque te. Ya liboso awa soki muto asali marche après marche azoninda kuna ba calme muto kanga ya zalite ezamboka bapaya bosengi ndo autorisation bosala marche. Soki bakangi mutu awa na marche c'est que balinga ba abiser tant musuna kobuka eloka batu bakangi yo pour la 48 heures 24 heures après ba libérer yo. Mais na Congo yebi bien que soki toke marche tant ozobi manandaku tant sozo la kandaku au revoir oyebi te soko zonga mutu to ebembe oyebi yango so bakangi yo awa soki marche sili ba kombata basala gani bake kozwa basi ya bandeko na bango babundaki na bango bafuti ba chambre ya hotel bakei ko abiser na bango mais na Kinshasa so boke marche sili ba yebi so que non Tracy Mbelenga na Glody bakangi bango Bogi Sabukani Zikyo tunani to seti mbokolo akufi exemple na lubi bote donc cela veut dire to Bogi akufi engolo bake na Congo risque za makasi jamais clique no soto to mona ana ba combattant ba venturier ba grand venturier to zela bango ba kele ko marcher na ambassade te ba ya place o biso to ya o président Félix Osona diaspora to ko beta bango neti bana mike trop c'est trop yozo imagine batuana la bien ba résistant na ba venturier bafanda awa bayamba ba Mozito ba Moïse Katumbi bafutela ba Boketu ba pesa ba Boketu ba eso ba mbongo oyoka bango suna discours na makambo Armand Tungulu parce que Mozito oyo azala premier ministre ta ba bomaka Armand Tungulu ayana bango na France babina mutatuna ya Armand Tungulu azala te pona intérêt na bango pona koluka ba positionnement donc toko beka bango neti bana mikie ya on a lancé appel IDPS ya France, IDPS ya Suisse, ya Allemagne, ya Hollande, ya Angleterre, ya Canada, ya États-Unis, Batisekedi Senyoso, peuple congolais d'une manière générale, oyo balingi changement, oyo bazo croire na président Félix, Kenzamba tie loboko, boya mukolo photo si ça va ventir wana. Mais monite ngana kozala un peu d'accord na yo mukiete parce que bango baza pena organiser bazo leka bazo sensibiliser batou donc n'était pas précaution ni bozi na tunio Corée du Nord alekaka biso to na arme nucléaire Iran na arme nucléaire et so mona États-Unis place en salle essai nucléaire et so mona Russie place en salle essai nucléaire et so mona Angleterre to France en salle essai nucléaire et lingo ba ke baza na ngote tu dois faire très attention à ba raisonnement na yo. Donc, ceux qui ont l'équipe de mission, ils sont libres. Mais ils ont joué la libre mission, ils ont les résultats aux la jour. Parce que trop, c'est trop. Oui. Bamonela ba musicien ya batu bayembelaki na mboka pona dictature soko boyi ba osalo mabe babomi ba Floribert Chebeya oyebisanga te yazalaki représenter à Congo na droit de l'homme bamindele bayebi koleka ba musicien congolais baboma etilelo moi sinaza na Canada kuna na mawa makambo kekende ka bo clair na ngweza te po mama mundele za na kati lelo siko neto zali awa bamonela ba musicien et puis ba ole ko finga Kabila biso tout la d'accord na Kabila za Rwanda mais Félix Tshisekedi za congolais eza na congolais mon côté ko za na monopole to ko linga Congo ko leka biso tout dans le kola ba osé to ko la kisabango tanga parole zo bisayo to ko décorer sol ndenge Rossi aloba ba osala ba ventir bango bazo basi ya batu balinga komba ekufa esila te pona komba ne koma commerce place bazwa kambongo place bayibaka
Alors, les lots siko yo que combattant c'est qui? Nga bango ba combattant biso to banani. Et puis c'est pour la première fois président Félix banda du pouvoir. Aya Europe batma mona ke ba combattant ba empêcher président Félix. C'est que biso to ba faible to koma basi o ba tchaka ba zeni to ko lakisa bango to mibali. Kanga parole dans le bisayo. Trop c'est trop, on ça l'appel batu nyonso oyo balingaka changement to ya mukolwana ebele. Il faut to souki ça va ventirer oyo. Cela veut dire manque à faire, ba chômeur, ba ventirer, loko ça les até. Ba sala ki mama ba chèque, ba texte ki ba drogue et simité comme na muto président Félix. Mais c'est quoi ça? Ya ngwalo Monique, nazo lancer appel bino batu oyo bazo benga bino na ba boketu ba eso. Ba clique ba ventirer na ba koma ko sala makambu. So mutauti Kinshasa o ba sala mo ba association. So to sa elo nini to lo ba kozana parti so ba peso mukanda. Alors yo ba obenga oya na marche pourtant marche ne aussi là ba filmer ko le pesa encore ba preuve yeba ke tango ko sala bongo ba okango zonga Kinshasa parce que marche ta munene oyo esami na Kinshasa kuna alamuka ni lacrymogène ni gaz ni cassure ni blessure mutakufite mundele yebi ke président Félix est démocrate donc soko osé na pasi ya ba risque ngasi ko na za motuna moko papa na moni oza un peu monter kita mukeli kambo ezokende compliqué makasi na moni oza un peu monter na lobi boye ba disposition nini kasi bozozwa est-ce que zaka ya koloba boye to eza bozobongisa na lolenge nini to ekomika ya kobeta ya kolakisa na yebisi yo clair mutu nyonso tu soka obundane edingwe ebineza na obeta edingwe tomona na Kinshasa mutu obeta edingwe alekile obeta edingwe mais yazaneka azoluka batbacha eka na obeta edingwe mais faut bosa na te mais taba obeta edingwe aganya kaka ndeto yebi na paranga lo baboy tozomona ba démonstration Corée du Nord na armée nucléaire Iran na armée nucléaire na laksa bango maintenant tomona te Russie a ça les essais nucléaires. Non, tout le monde est États-Unis dans ces essais nucléaires. Parce que dans le tout va dire que va grande puissance. Il dépêche, elle est pyramide renversée. Il dépêche ne banda makambo ya combat. Vous pouvez imaginer les longs wanda au fond la mbanga, lokola baleine. Tata mukola misi misisa ne longi honoré ngwanda. Azo le kalo ba makambo ke Félix Boy. Yaya ngwanda lelo komi koleka na bakomi ko taba image na télévision na Congo. Tangu yo zaki na Congo on est ko taba image ngwanda na TV. C'est que liberté d'expression est comment? Olopini liberté d'expression. Oh mais liberté n'est commis par rapport à qui? Liberté d'expression par rapport à qui? Parce que quand yo zaki na Kinshasa ou tu ko apoto kalate, jamais ba ko taba image ngwanda na chaîne moko so ba tiango ba okanga chaîne wana. Na kosi Vous avez raison. Vous avez raison. Bakokanga chaîne mais lelo grâce à président Félix. Oh yazo finga akomo le kana chaîne du Congo. Alors siko yebisa ngai Kabila asalige alukaka ngwanda zwa kaete ta président Félix akomi président binebo yo siko libérer ngwanda leka. Boko to moko sa boeti na niveau ni. Ya na yebisi yo tozozela bango. Kaka tozozela bango la na bien. Ngwanda, Jean-Pierre Bemba, Moïse Katumbi, Martin Fayoulou, Mozito, Pierre Lumbi, Christophe Lutundula, Olivier Kamitatu, Endundu, Francis Kalombo, Justine Kasavubu, Nkwebe Kimpele, Tata wafanya âge na yazala na mwasi talala gaye moko ata pasi ya butu kolela. Donc, ata mukolo moko te toyoka bango balobela makambo ya gratuité ya classe. Ngwanda sana mobutu babomi Congo, gratuité ya classe baloba ya kote. Moïse Katumbi pareil, Mozito pareil, Jean-Pierre Bemba pareil, Miyibi, Baïba Bambongo à Congo pour la bonne sabasi na bana bango. Lelo sikobo ya ko empêcher mutu ache classe ofele na Congo. D'abord ko empêcher biso to beta no maboko. Mais ozobeta sete mingi na makambo tali classe mais makambo ze belé pe liboso. Na tunyo question, ce qui exemple, tous a besoin ya mwana tanga classe basombaka uniforme basombaka ba basket basombaka ba kete basombaka nini exemple soki mwana linga asuka asisi kosukola soki alati jupe to pantalon po akende classe soki abi alata uniforme likolo alata kete na nsima problème eza wapi toza na baka ebele mais toza na makoki nanu te d'accord problème ebele mais makoki
ya mbongo nanu ezate po mboka zo produire nanu eloko moko ya makasi te mbongo nyonso to asali misali ezaka 170 millions tala amour bongo so bapesi neti 1 milliard osala nini c'est pour cela azolite abani nanu po wana bachantier ezali ebele toana besoin ya baélevage d'accord esala mabongo mais tosala te neti ka présence ya sikoyo boye ono makambo nyonso to esama na mbala moko na mboka nini malembe merci beaucoup Bokis Bompema tozosilisa na yo mot de la fin na bandeko nyonso date eza reteni na mituna biso le 16 donc ekozala bopesi mbwambwa boyi mot de la fin mpona kosilisa na yo et puis liloba suka mpona émission lelo mpona yebi ke tokozongela mpe susu lobi wana soki makambo mosusu ya koloba ezali mais mpona lelo kolancer message nini même na bandeko baza barésistant même na bandeko bazosoutenir mpe président Félix nayebisi yo ke ndenge bato bazobenga basale kutu place eza te bazofungola bazozwa sale mosusu niveau bato bazobenga eza somo lokola bango bamonaka neti ke bango baza na monopole ya kolinga kongo koleka biso tu nous on est là tozozela bango tokobeta bango lokola bana mike mais bamisusu baza wana bamela bakisa batension bamisu baza wana batiaye motema lokola baesho wana atomoni alobi nokobeta ye tomema ngambo na poto batiaye motema okofine kaka lokola dendo omemi ngambo donc cela veut dire bavantire batintin tokotikela bango tante kanga makambo nayebisi yo tokosede te tozobenga bandeko nyonso oyo bazokwara na changement na nzela ya papa Tshisekedi ya président Félix Tshisekedi ozala papa ozala mama ozala yaya ozala leki journée na journée férié kotisa attestation na musala partout oza na Europe toya koyamba président Félix massivement tosolola na ye bamituna oyo bakestion oyo bozokoka kozwa biyano te ntango mosusu ne biso tolekaka ye moko aza mie placé bokopose bakestion ndenge asali na badiaspora tu akorépondre bato tu bato mosusu baza influencé aolinga ne président Félix aomonaka échangement ekomi na mboka azoyoka soni ntango mosusu azalaki manipulé to intoxiqué boya tosolola na président bocomprendre baréalité na mboka te na baventila nanga bien ozo imaginer bango baza contre Kabila mais bazo soutenir ba compagnon ya Kabila o bakomi ba milliardaire ba millionnaire ba piller liboso ezalaki ba diaspora contre Katumbi oka ngo lisusu parce que Katumbi aza mutu alamuka akoma opesa bango bambongo batindeli bango bambongo ya ba 2 euros ba 3 euros pona basaka pona bayeki ba empêcher biso toza ebele koleka bango tokolakisa bango ke toza mibali trop c'est trop histoire ekotika na Belgique baya na oyo sabaki ko marché côté kuna ya ambassade te kuna za lokuta baya place biso tokozala na yebi bilongi na bango bakobeta malokola bampese trop c'est trop bakomi komona neti ke bango Congo za bango te voilà nyokolaki ba musicien excuse banyokolaki ba musicien bana batu lelo bafingaki Kabila biso tout otakai Kabila mais Félix Tshisekedi congolais de père et de mère na 8 mois ya pamba tala ba réalisation asali merci ko disra batu boko saka ba congolais o tozobenga batu nyonso tu oyo balingaka changement oyo bazokwa ke changement kote na mboka toya le 18 na salle bisika tokoswana président Félix tolakisa bango ke toza mibali et puis bakolapa bakopakata mbangu. Merci beaucoup, le message est très bien passé. Nazar sûr que bandeko pe bazui message balandio tokozo lisusu lobi pona ko continuer. Non, parce que idée na ezali ke soki bango balobi boye biso pe photo ya biso to sala boye réponse nga suke ezali nani to mona Russie place azo sala essai nucléaire te to États-Unis mais batu bayebi ke bango ne ba grande puissance donc lokola bango ba interdit Félix Tshisekedi IDPS tant président Félix Tshisekedi abunda awa na 91 aéroport na Zaventem bango bazalaki wana boketo zo pepa mbisi na Équateur azo pepa mbisi molei ntuka azo pepa badala wese na zona Kinshasa azo teksa tombola na galerie Mongo bosaka na batu biso to fani tomona ke yo boketu eso ba resistant ba venturier likambo te nayebi pe tokozwa pe kaka ba réponse na bango na assure yo moko omona bango mpo bango bakolanda yo merci
biso tu to ba congolais mutabangisa mutu azate Congo na biso tu. Merci beaucoup ndeko Bogis Bompema. Totiki yo pour la mokola lelo. Yo kana silisa baza ba pere Paul Kagame ayaka awa so ba bibala so faka ba bima po ba yebike 12 millions de Congolais ba kufa ba ye manzembo Kagame ayawa ba bima te mokolo ba bima te mais Kagame bima te mais mokolo Kagame ba ka ko annuler l'élection comme qui Jésus pour la bango ba fantirie. D'accord tokolo banyo so lelo te na robenga lisusu lobi tokozol lisusu na émission mususu likambute. Merci. Merci, au revoir. Kita Moukié. Oh là là. Comprenez que c'est vraiment compliqué, c'est trop dur. Na bande ko tout bozo landa biso na pesi mbote pe na bande ko nyonso ba bunda kapone ekolo. Bande ko ba résistant, ba combattant na ya Toulouse, na ya Belgique, na ya France, partout na Europe mobimba. Merci na binope. Donc total kaka makambo ezo kende dans total kaka ba côté ya mabete, total pe côté ya malamu. Soki komba ezo sala pona malamu ekolo gloire à Dieu. Mais soki ezo senga pe na moment moko pe gloire à Dieu pe kapso tozana au milieu du village pona ko passer ba message pour intervenir. Merci à Tressimbelenga Pro la même magique, le cerveau moteur, Papa Diasuka Jamari, Oncle Moriak Bella, merci Tante Marceline. Je vous aime beaucoup, restez toujours branchés sur Elengia Congo, vous ne serez jamais déçus. C'était là Glody Diasuka et Bogus Bompema. Pepe Kibala, au revoir. Glody Diasuka, la mignonne. Hey, la mignonne. Tressimbelenga Pro. Tressimbelenga Pro. Kata.